Fondation aide-moi Oyo et Samuel et pas maman Abisso, maman Suzy, maman social. Sima cause la 28 décembre kuna na commune Kimbanze que pa ibakenda ko visiter toujours ba veuve pe ba orphelin et na ba personne vivant avec handicap ba ebi lusu ko déplacer lelo Oyo bazana kati ya Kisenso pa ywa pinda ba bongisa ki lusu na kati ya commune ya Kisenso pona ko visiter ba orphelin pe ko visiter lusu ba veuve na ba personne vivant avec handicap wana osomona déjà na nzela tuzana kati ya Kisenso ba ke ywana fondation aide-moi mes grabelle solidarité Oyo ezo kamba pe mama na biso souci pe na lisanga mobimba ya jeune di Congo donc bango ba telemaki ba kendaki nzela ezalaki mulayi ndenge osomona wana tozo tambola na bakuluwaru nyo soza na katia komina Kisenso ana komina Kisenso bazo kende toujours pona koluka lo lenge nini bako kiko konsole libota ya Kisenso bango bakenda kinde mbozo mwona wana esalaki pona visite na bango nzela mola iba tambola ki pona kokende ko visite libota ya Kisenso epai wapi bakenda ki pona kukutana na basi o bakufela mibali pe kukutana na babana bakufela baboti pe bandeko na biso bazali kubika na babokono na bonzoto na bango bango bakenda ki nzeleza laki molayi bakenda ki awa tozali jana couloir ozomona les anges la Kisenso atozomata toujours les anges la Kisenso bazokende ndenge bozomona wana bakeiti bazokende kuna na Kisenso e bakota ki vraiment na mozindo bakenda ki mosika makasi mais lokola bolingo ezo kwa ki jije kaka bango batelema ki bakenda ki pona kotali sa toujours bolingo bazana yango pona libota bango wana bazokende nzela o molayi o bazokende bazo se diriger vers Kisenso kaka pona kokende kotala libota za kuna na Kisenso awa na fondation aide-moi tango nyonso maboko ekangami te na ba partenaire nyonso bande konos bazali ko travailler elongo na mama Suzy loboko na bango batsaki nde e permettre bozo mona fondation wana kuna na Kisenso bake iko visiter libota oyo bakokuta kuna na Kisenso epai wapi ba mama bakufela mibali e bongo pe bako visiter bana bakufela baboti bakotika wana te pe bandeko na biso bakobika kana bokono bakokende ko visiter bango yango zomona nzela molayi bazokende wana nde bamemi na mituna bango bakoli ezali moke moke otoko kabola kuna bipai tozokende pona kolia kasi lokola bazokende bazokende voilà omoni awa deja tokomi déjà est-ce que tu commis na Kisenso tozali na fondation la masuzi ba devongo aide moi donc to sengi nzambe abatela ye abomba ye pe bato bazali ko sunga ye kuna na poto nzambe amona bango apambola musala na bango ekende liboso ya mbalasima ba pesa sou ya koleka sou ndo pesa na oesika. Aimer Dieu si tu n'aimes pas ton prochain.
yo yo ozali kolo ya nyonso. Nzambe oyo toyebana te na ba mama kasi toyebana na programme no kete chuko. Yondo za nzambo pesaka biyano na mabota oyo. Esengwe tomte na mitema na biso po te toyebi, toyebo visite ba oyo tute la katolo nzamba lola. Tika ete moma oto kolekisa esika oyo. Eza la moma ya malamu. Benzambe to sengi li sungi na yo. Eza la kati na fondation. Aide-moi. Parce que nzamba lola ya wande sali ete to sangana na bango. Mou oye salami pona bana na oba nimaki. Ko chama boko na bango po lelo oyo to sangana. Nzamba lola yo zongi sako ofulu saka ba poche oye bimisi. Yo kaya ki senso. Ko luka poto lia elongo na bango. Nzamba lola yo oyo pesaka li pamboli. Yo oyo tika maloba na ndakwa na moketo kozo. Na yebi ke kimia na yo eko sala na biso ebandeli kima boko. Pambola mama souci éternel le Dieu de gloire. Pambola megrabelle nyonso mobimba nzamba lola. Pambola fondation mobimba. Amen. Amen. Voilà. Moninga tsape loboko poto sali tosunga. Yango tina biso tozaba député te. Amen, hein? Nous avons député que nous avons voté, voter, mais nous avons une fondation, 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 Boko lobaka pe nzambe pambola bayebatsaki loboko poto zwa moke poto zali ko komele supeto ko liya ka lisusu na bango elo elongo amen amen nde makambo to yelia to yede ke soko pesa numero 314 bo voter biso te ndako na loba na zali pasteur mambwana na c'est à dire lisungi na biso Nangambo na bino, lisungi na bino, nangambo na bi, na biso. Tango mama zako meleke mai. Abraham ya umeli, abotite. Mokolo moko, basali bako le kaka na nzela. Abraham ya bengi bangobo ya nandako. Ayebisi na saka, salamwa sauce. Salamwa bilie ya moke. Balia. Tango bazo lia. Neli sakoli ebimi zoka nde Isaac azalaki na ye besengela ki balia poli sakoli sala nini ebi tango balie balobi tango tokosonga kakaka na mbula ona na biso est ce que ça mabe na sena moyi biso nyoso za bana ya za biso na fondation moluka zate mukomba zate mushwaya zate muda na zate biso na fondation dosu bantu za konza dosu ngai Ata pon ezo ninga na moto kweya ezate poto simbani yango nde devo anga biso alo toyaki mpona kosolola na bino nzamba pambola bino eloko na lobaka meme na eglise ke boyeba ke lipamboli ya mutebata bino mwasi natuka ngai so na kuti ozosaka na mwa mwasi nayebi sio papa tobebani so tobebani biete na matelo losanga bakosaki ngai malgre nzamba bakosaki te madala lobi bakosaki ngai Tala na moni moto akokani na ngai. Esengo na ngai mikuwa na yoko mosunde misuni. Na kaka na nzela ya mwasi nde tobimi. Ami jaso ya kotambola na mokila ko lukaka bipayi wapa kokende. Ayoko betu na kapa mwasi. Marie yo kutani na ngolu. Okobota mwana. Ako benga mamkolo. Yenda kotamu sa moki. Eske to sakana na mama? Soki mama azate. Nda kwe pebebi. Tomona bato mbongo kokuta sigareti likolo ya mesa, basapatu na armoire, linete ache na mutu ambeto, po aza na mwasi, te mwaza la organize. Mama tute nje na nani maboko yo moko. Yondo sukisi. Mama nda sukisi. E soki mutu akobika pona mama. Yo sana bomo. Mobali oya boya ka mwasi te. Je ne sais pas si tu es un homme.
Alléluia. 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 Alléluia.
souci. Mais ça, moto mo konzamba solo la ki na ye. Bote aye ba koloba na baninga to sala boye, to sala boye. Oui, mo sapi moko sokola ka elongi moko te. Elongi te, e kokate nzamba lo baki na moto moko. Moto wana nda sa source makambo to sala. Nde mama souci. O koloba li loba moko pa nzambe. Loba na nzamba pambola mama souci. Afongolele ba nzela ko tsebisika oyo. Lo sambwe kotaka. Lokola lo sambwe monaka corona te. Lo sambwe monaka bagarde te. Lo sambwe monaka président te. E kotaka ndako. Le bon ensemble, à côté de ces bisika, oye sengeli, à bambolaye, à tombolaye, moule zokoya, à zala moto, à créer différence dans mokili, na kombo na yeto bondeli. Pasteur Konde. Pasteur Konde est Nazap journaliste. Donc, si vous avez la télévision, c'est que vous avez commis journaliste. Nazan a vengeance, Apsi Media, et pas une salle à la chaîne Libale. Lobby Soko Fongoli, Apsi Media, à 20h avant mon gauche. Au moins, le nom de la salle émission. Voilà la commis journaliste. Hein? Ah, n'a qu'à la distance. Alors, Toyaki Lelo, Kosolo la Nabino, Sepeli Nabino Makas, Pe Tokoso. Donc, Sepela Tokoso à l'issoussou. Alors, aussi, Elo Konayo Yamouke, au lobby, moi, l'Iloba na télévision, on a pour remercier Pe, Baye Basali Yango, et Kosala Bisson Malam, Zambé, Apambo Labino. Depuis 2006, Abanda a participé au. Mais le lot local a dit que Naza, moi, na ya Congo Mobimba, habité finalement par maman, na nana qui s'enso, attend le fils qui est, bah moi peut pas ça ni, bah c'est bien. Et on a le bas qui tourne, toi na qui s'enso, moi mon qui est comme mon nana, toi ça ni, toi peut ça bien. Et on a le bas qui, na moi mon qui est au Azozo, le quoi ça monte ma bon maman, Naza na pas ça peut assumer bah maman na y est. Na batum suso bazane kuna mboka poto mo ba enfant na mo bazali ko pesa ya mwa lobike asunga ba mama ya mo ni biso to ye awa to sali mo geste oyo ezana mo yebele te babi eloko ya mukie ya ngonde kota kanadisu ye alobite ke aye po bo vote te aza député te aza mutu mukingandi te me aye nde po aza motema bo mama ya kosunga asunga ba mama na ye ya mo mo ni biso to zana oyo sika. Souci, mes grabes, aide.
Pesa motema ya kosunga opesi na libota munene ya koka pasi ya baninga na kosunga bango lolenge nini soki opamboli te na kopesa bango nini bandeko soki bosumi ngai te tala bandeko ndenge bazosufrir nano akolobela bango soki yo te mokili pasi ya papa Dieu, pourquoi tant de souffrances dans mon pays? Regarde ton peuple comme un souffre. Oh mon Dieu, tant de souffrances. Zambalola et Okamawa. Tala ba veuve oyo porfana. Bana bitike ou ba bokama. Personne vivant avec handicap à ta moko a zo felo ou peki a Kolobi
Zambo pesa motema ya kosunga opesi na libota munene ya koka pasi ya baninga na kosunga bango lolenge nini soki opamboli te na kopesa bango nini bandeko soki bosumi ngai te tala bandeko ndenge bazosufrir nano akolobela bango soki yo te mokili pasi ye papa Nzambe apambola e abaksela e bele pona ko kanisa ba mama veve ko kanisa bana ba orfele ko aso ko e ba ko pambola batu nzambe fe fo pambola e atuka nzambe pambola e na misala na e na ba relation na e na ba kambola e tout atuka to komisi nzambe te pela mingi kumala mambo ya ngome sadi la veve ke sa fe zika el pesa nge nge kuiza nge tinila beto bana ya e ba kuiza atuka beto ba veve Merci. Merci Nandenga Salikati na Mama Suzy.
oya sali akani seli biso ba veve na bitike na pesi merci nzambe atoni sa ya fulu ka yene bele apesa ye makasi ale mbate ya sali la emisala minene po aye ba kosunga ka ba veve na bitike eloko nini na koloba na zozo nzambe merci na mokolo na mokolo merci seigneur sali po na biso po mingi makambo to mona kana ba député ce qui a hier a pesi bino mwa sikomba loso mwa polo tango boko voter a simi jela a keri mais maman Suzy a za député a sala yango na volonté na mutoki na ye ata ke mwa sayebi ke kwasa ki bomwa so ba mona ka maman nzama pambola yo a nok sambula mapambo li na mumbungu na yo oyo sala ko toki na ko luka nzamba kanisela zo sedo ye bele bele a ko luka pe a bate la barcelona mikolo ye bele siko kana ki ko suka ya bakisa asuki wa mo ya sali a pambola ya bakisa ko le ka wana nyoso ya sali ko sala ka me ka sala ye na volo sali ya volonté na ye mo mama na ngai ba pe mo na ye na bana ba pe la pambola ya bakisa ya ye pensa ko le ka o ya sali tu mingi ne zali ko ya kwa sika li pambola ya nzambe ezala ka sete ezala ka tala mula ye na suki ka wana papa Bonsela, bonsela, biso mokolo malelo. Tovani na banda kumbele ye bayo benga biso ba veve masuza rezoni biso. Yango na tosenga ka pa ya nzambe mozali sa likolo na se apambola maye ibela na libela bisika biso ezangi bisika kauki e fumu sa malolengu fule konokaka. Tozana mia koloba te to pesi na bino komite mo bima nzambe apambola bina benisa bino na makolo na bino na matambe na bino tamo tiko koluka ba veve. Voilà, ça nous finit pour la bachelor internet. Et je vous dis merci à la Fondation de Bissot et tout le monde. C'était un moment de venir pour une équipe à Katia qui s'est sur la haute liquidité. Ma maman, ma veuve, ma veuve, ma veuve, ma orphelesse, il faudrait qu'il juste dans mon kebo, la Fondation et tout le monde, pas Zoki. Elle a dit qu'on pensait qu'on a pas là, mais ma maman, ma Bissot et tout ça qui pétant. Il y a qu'on partage la bamboule de Manzam parce que tu le bessis en os de Roquine. Voilà, c'était votre humble serviteur, le pasteur Kondé. C'est la fin de cette émission. Donc, je vais dire, c'est la descente. Votre salaire qui n'a qu'à dire, Kobina qui sait ce que Dieu bénisse le cher internet. Et pourquoi pas dire merci à tous nos téléspectateurs. Je pense déjà à notre excellence Charles, pour l'ensemble. Il n'y a pas de souci. Pourquoi pas à tous nos téléspectateurs, les amoureux de Mekrabel, KTV, on ensemble, il n'y a pas de souci. Maintenant, suivez, on est là. Chaque fois, je vous présente des bonnes choses. Que Dieu vous bénisse. Restez branchés si vous entendez pas la prochaine chose. Souffre, Fondation Souci.